ABC One Television, ABC One Television, ABC One Television, le leader en actualité. ABC One, c'est Jésus-Christ qui est le number one. Bandeko, pasi ezali mpe mawa, kasi Nzambe ye moko nde azali moto. Soki bomoni nga lisusu, molobeli ya bino, Océan de la Presse, liboso etando eke mpenza, tokumisa Nzambe, pamba te na mboka na biso ezali pasi mpe mawa. Pasi mpe mawa ezali na mboka na biso. Mpo na nini, bandeko? Oyo esalami lelo ezali likambo ya kamwa. Nayebisaki bino ete nalobi ngai molobeli wa bino, Océan de la Presse congolaise, nakoyebisa bino maye manso mazali koleka na République démocratique du Congo. Bandeko, na baémission elekaki, botalaki ete bato babeyelaki, balobaki balingi mwana mboka Bemba Gombo aya. Kasi lokola Nzambe azali na ekolo Congo, Nzambe asali ya koleka. Bomoni lelo, bokotala na bilili, réalisateur na biso Fali Matoko, mobali ya pembe, mobali ya mokusu, aleki tabalelengi, akotiela bino bilili. Bandeko, bakosaki biso. Fali Matoko, tomati tokei, nzokande leta moyini asalaki complot wa ye na bondoki wa ye mpo ete bato bayamba mwana mboka Bemba te, mpo ete balakisa na bato ba bango ete balingi Bemba te. Bandeko, totamboli, tokei na bango, tokomi na 7e rue. Bokotala Fali Matoko akotiela bino lolenge nini ngai na Kabuya, l'homme puissant, likolo ya moto mpe tobalukaki. Bandeko na ngai, Nzambe aza malamu. Totelemi na bapota na kozoka, tolobi tokende, bamatisi biso na ngomba oyo ya 80 jours. Bandeko, bokolanda baaccident, bapine. Ngomba wana ezalaka soki okei otrébucher, okiti, ezali mawa. Tokóma kuna, babengi biso te: "Bino bokei wapi? Bemba azali awa." Tolobi tokotika te, tozali bana ekolo Kongo. Tozongi, toye komona ya solo MNC ezali ya bafourmi. Bafourmi babotamaka, mama Chantal Ayao, bafourmi babotamaka. Peuple congolais abimi bwe. Peuple oyo balobaki aza pere. Kedi Zafuila, Kedi Zafuila, obengaki na ntongo makasi, olobi peuple congolais bavote malamu, kasi biyano yango ala. Tala, batelemi, peuple congolais babimi, balobi baboma biso, kasi tolakisa baoccidentaux ke tolingi changement na mboka ya biso. Kasi ntango mwana Bemba Gombo abimi, mwana mboka, bandeko, bino moko bokomona. Gédéon, oza na Portugal, obengaki, botala maye masalami. Leta moyini abeti lacrymogène. Botala ngai awa, lacrymogène nzoka nde ezokisaka boye. Nazali koloba la douleur, lacrymogène epanzi bato. Bokotala na bilili, basoda bazali koniata bato na nko, atuti mutu pum, mutu akweya, aleki likolo na moto. Namoni longonia na camp oyo ezali pembeni ya aéroport ya Njili. Bato wana Kabadara na camp mosusu ezalaka wana, basoda wana, première fois namona basoda congolais baye kotoka bandeko na bango bacongolais, kolokota biso. Nde tozangi bilili mosusu, kasi oyo tozolaki bino, réalisateur na biso Fali Matoko akotiela bino, bokolanda. Kabuya, l'homme puissant, abundi etumba. Nzambe apambola o Kabuya, l'homme puissant. Oza ya solo l'homme puissant. Atako pasi, kasi tolobi to ya koloba. Atako nazali kolengala fefele, me nalobi natelema, naloba: leta moyini, leta démissionné. Bacongolais balakisi bino eke balingi bino te. Baporamento angolano, Olga Lompenga, soda ya makasi, Mboma Florence Batondo, Mido Cédrik, bino nyonso bobengaki, Noela Kapuluta, bolanda lolenge congolais atelemi maafololo, alobi bodémissionne. Bemba aye akata bango mandefu ya pembe. Nani nde azalaka na mandefu ya pembe? Nayebi ye te, bino moko bokorépondre. Balobi démissionne, nani adémissionne? Ezali mpasi mpe mawa, kasi nayeki kaka koyebisa bino, bakosa bino te. Bato bakufi, bato bakufi. Bakongolais mpe babambi mabanga, barevendiquer badroit ya bango, kasi moto asimbi mandoki, batunaka mvula na ye te. Bandeko, la patrona, pasi mpe mawa. Chantal Yao, mama Dadi Boyembe, bokila lokondo efa mpe kato, mama na ngai Mboyo Angelo, Sandra Nila, mama Rita Mawete, mama Solange na Foska Dikese, bobengaki baya lolo Swami, bachantal Swami, Arthur Ndombasi, Jean Jacques mobali ya Mbinga. Botala bino moko, botala, ezali mpasi. Soki natelemi koloba boye, pamba te esengelaki naloba, esengelaki naloba. Mai ya miso ezali kokita. Nalobi mpo na nini na mboka na biso moko toza na liberté d'expression te? Démocratie eza na Congo te, indépendance eza na mboka Congo te. Botika kokosa bapeuple congolais. Kasi tolobi Congo au Congolais, bana mboka balobi Congo au Congolais. Bemba Gombo, nakomi na ngai na suka. Bemba Gombo, tala bato bayike bakufi, bakufaki na 2006, na 2018 bato bakufi. Mwana mboka, otali na bilili, otali lolenge nini bato bakufi, otali lolenge nini leta moyini na basoda bwaye batamboli likolo ya bato na banzoto ya bato, lacrymogène ebeti. Mwana mboka, kasi bongo ozala na complicité ya koteka ekolo wa yo. Tala bilili bya lelo, tala bilili bya lelo. Arc-en-ciel ebimaki, elingi moi, Nzambe atelemi. O sango mokonzi, pasteur Didier Lompinga, Nzambe Jean de Dieu Mwambi Kadima Mulaya, Nzambe Simo Kimbangu. Merci na Pape Jay pare ya bemission bangai. Merci na mama pasteur Lilisaya, merci na mama pasteur Chimène mpo ete botelemaki bobondeli. Merci na bino nyonso, Bester Boluka, merci na bato nyonso ba Michel Ngatoto, Jupiter Bokonzi, Nkoya Kanela Kala Nguma Ngunda, alofela banyame mo baleko. Merci na bino. Tokomi na biso na suka. Mandi Mandombo, Shai Mandombo, bozali ebele. Bolanda bilili na ABC. Soki mpenza bokosepela ntango bokotala bilili oyo, bopesa merci na mwana mobali oyo Kabuya, l'homme puissant. Merci na monteur na biso, réalisateur na biso Fali Matoko, mobali ya pembe, mobali ya mokusa aleki tabana elengi, na coordination ya Jimmy Boyembe. Congo au Congolais, Congo au Congolais. Chantal Swami, Congo au Congolais, Congo au Congolais. Merci. Kabila na Rwanda, Bemba président. Kabila na Rwanda, Kabila na Rwanda, Bemba président. Kabila na Rwanda, Bemba président. Kataenga nefa Bemba, Bemba, Bemba. Kataenga nefa Bemba. Ayelinga masangu kuna lupangu, nazelenga mobali azongi amwasi deva mobali. Esali biso bien, esengo makasi vraiment na Kina, moyen te. Tala Kina eningani, donc tosepeli, tala mingi akoloba te, tosepeli makasi, tosepeli vraiment makasi ni mwana mboka ye vraiment. Tala mingi aloba te, bino mo boomona awa population, donc moyen te na Kini, Kina eningani jour wana, donc mystique ntango bakino nde badeklare makasi, donc moyen te, moyen te. Mwana mboka deja komi, donc tona esengo makasi, tona esengo. Mwana mboka bibi akomeli biso na mboka na biso, tosepeli makasi. Aza mwana Kongo, aza mwana Kongo. Kongo, aya ya mbembe. Aza mwana Kongo, aya ya mbembe. Aza mwana Kongo, eh, eh. Aza mwana Kongo. Aza mwana Kongo, aza mwana Kongo. Yende mwana Kongo, yende mwana Kongo. Aya ya mbembe, yeye. Aza mwana Kongo, abine yeye. Bandeko bazali kokimisa mwana mboka, tozali kokamwa, balingi tata mokonzi atambola na makolo te lolenge population bazali koloba. Kasi botala course oyo tozali kosala, baza koluka baaccident esalama ndenge biso tokwei tozoki mpo ete bato balemba. Boni mpe leta moyini botambwisa mwana mboka malembe, ayei bato bamona ye, balingi ata tya moto na ye libanda te, balingi ata alakisa liboko te. Toyebi te ezali nini, toyebi te ezali nini. Bato balobi basieta mpo na Bemba o nini, balobi basieta mpo na République. Amwasi deva mbali. Ezali biso bien, esengo makasi vraiment na Kin, moyen te, tala Kin eningani donc. C'est pas si aza na chip wana. Aleki aza na chip wana. Yaka liboso te, yaka liboso na nga, yaka zela ye. Fashion. ABC One Television, ABC One Television, ABC One Television, le leader en actualité.